De Congo Promo defa te. Bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check. Check. Me bapesi bango bikeli ya pamba, fufu balakisi na karibu. Me yo soso carton obotolekisa na TV. Merci, eza te, ezali naloba yo mpona obotolekisa na TV. Abi mosaka te, ngai abi mosaka eya biloko ya mokinga. Mais oh, Maison Mère, bikeli mpo saka fufu, elobi bikeli bakangi na mbadi yango na saka ya fufu balakisi na karibu na TV. Ngai so bata Maison Mère, abi mokolo bokozwa carton soso lokola biso boye, botyango na TV. Aza hypocrite, président ya Maison Mère aza hypocrite. Nazoyoka yango bien ti ndenge nazobenge Wera, mpo na mesana kobenge président Wera beau frère bana Kitambo. Beloge tu napesaka papa chéri, napesaki président mère, à l'occurrence Sankara de Kucha de Kunta, Papicho, Pi Roger, Papi le Prince, Yanki Pui, Mi José na de cousin na fille moko boye alakisi kozala vilaine boye, asali émission na robe de nuit na boulevard boye, amokuse boye. Tina longwe epai na biso, azwi ye moko kaka te, ake epai ya Caligula, vieux ya Montfleury. Oliaki ye moko ake matabisi, aleki na mwasi, bake mibale matabisi. Le roi des animaux, le roi des forêts, alors l'erreur po bato bakanisaka le roi de la forêt na le roi des animaux te. Le roi des animaux yaka lion, le roi de la forêt. Maison Mère babeta concert à 100 $. Hey! Ano babeti yango te, bapo babeta photo concert ya 100 $. Fo leader nango akanisa photo akulela, basali pano monene, batie na quatre coins. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Okomisi nga te Hugues la coiffe Ikote. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois. Hugues la coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Hugues la coiffe Ikote. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. Hugues la coiffe Ikote. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo Promo, Rafi Ngindu nde. Raf Ngindo, Congo Promo. Merci, naza mpena fier na Congo Promo. Eza site oyo mpena no number one, donc site oyo mpena ya baintellectuel. Boss Raf Ngindu, en tout cas napesi vraiment bambote. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire, Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus wata na boss la. Me bapesi bango bikeli ya pamba, fufu balakisi na karibu. Me yo soso carton obotolekisa na TV. Merci, eza te, ezali naloba yo mpona obotolekisa na TV. Abi mosaka te, ngai abi mosaka eya biloko ya mokinga. Mais oh, Maison Mère, bikeli mpo saka fufu, elobi bikeli bakangi na mbadi yango na saka ya fufu balakisi na karibu na TV. Ngai so bata Maison Mère, abi mokolo bokozwa carton soso lokola biso boye, botyango na TV. Aza hypocrite, président ya Maison Mère aza hypocrite. Nazoyoka yango bien ti ndenge nazobenge Wera. Po na mesana kobenge président Wera, beau frère bana kitambo, beloge tout napesaka papa chéri, napesaki président mère, à l'occurrence Sankara de Kucha, de Kunta Papicho, Pi Roger, Papi le Prince, Yankee Pouy, Mi José, na de cousin na fille moko boye alakisa kozala vilaine boye asali émission na robe de nuit na boulevard boye amokuse boye. Tina longwe epai na biso azwi ye moko kaka te, ake epai ya Caligula vieux ya Montfleury, oliaka ye moko ake matabisi aleki na mwasi bake mibale matabisi. Le roi des animaux, le roi des forêts alors l'erreur po bato bakanisaka le roi de la forêt na le roi des animaux te, le roi des animaux yaka lion, le roi de la forêt le. Maison mama babeta concert à 100 Hey! Alo babeti yango te, bapo babeta photo concert ya 100 dollars, faut leader na yango akanisa photo akulela, basali panneau monene batie na quatre coins. Bonjour très chers téléspectateurs, très heureuse de me tenir là devant vous pour vous servir. Dalida Itessa, la poupée du net, meilleurs vœux à tout le monde, à tous nos fans, meilleurs vœux à toi mon boss Raph Ngindu depuis les États-Unis et je salue toute ta famille, ta femme, les enfants. Meilleurs vœux à vous et meilleurs vœux à toi Baptiste Batanga Batigol, hein, et à toi Christian Tabouzi, le monument de Madrid. Balobi Yonde Oza sponsor, hein, sponsor nanga, yanga moko. Donc tu es vraiment privé, merci à toi. Et j'ai le réel plaisir donc de recevoir pour vous Mosaka, hein, Mosaka binomo boyebi. Tobeta masolo, masolo eza ebele. Ya na ba vérité oh, il faut boyeba avec lui. On va passer deux moments ensemble, juste là pour vous informer et vous servir. Je reçois déjà mon invité que je dis bonjour Mosaka. Bonjour la Blanche. Bonne santé. Hein, bien, bah, bonne année. Ah, merci pareillement. Carré, nga pe pe tant que leader na vrai, move na nga vrai, c'est nga na vrai quoi. Vraiment nasepeli donc ti omoni biso toye lelo mpo tosolola no mpo vraiment tomoni ngeno makambo ekende na niveau ekendele vraiment Mosaka e mosala vraiment mpasi tokenda biso droit au but parce que bato ntango bamoni biso bayebi déjà lisoni tongi tobeta nga na yo. Qu'est-ce qui se passe au juste entre bino na maison? Ba leader na biso en soi baa na problème te, mais leader moko aza hypocrite, président ya maison mère aza hypocrite. Nazoyoka yango bien ti nde nazobenge Wera po na mesana kobenge président Wera, beau frère bana kitambo, beloge tout napesaka papa chéri, napesaki presque yango, mais na débordement il y a 7 personnes dans la maison mère, à l'occurrence Sankara de Kucha, de Kunta Papicho, Pi Roger, Papi le Prince, Yankee Pouy, Mi José, na de cousin na fille moko boye alakisa kozala vilaine boye asali émission na robe de nuit na boulevard boye amokuse boye nzambe salisaka na bota mwana bongo te. Donc bazwi temps ya kobengaka papa chéri JB, camarade na bango kaka JB, baofinga ye ole bafinga, bafinga ata miziki na biso, bafinga ata makambo na osala, badéborde baketi na vie privée ya papa chéri, kofinga mama bana na biso, kofinga vie intime ya papa chéri. Ngelo na comprendre te baguerre wana ezalaki entre bino so Sankara alobi yo orépondre comment bokomo toucher na baprésident na bino, c'est pas quand même. Mais c'est la question qui est mieux placée reposant na maison mère ye moko te, bango tout bakende na ndenge wana. So nga mpe esalaka nga mpasi na otala, oh. Mais nga nde nayebeli papa chéri na président Wera baka eloko moko. Koma bazofinga moninga na yo, baleki batiki mama musique, bakoti na private na ye, yo réaction eza te, ozo réagir te. Siko bongo wana esalaka nga mpasi. C'est pas parce que bino bokomi lokola baparrain ya bana na ye, baparrain ya bana maison mère? Nazoloba na yo te, ntango bazofinga président na bango azoréagir te mpe epesaka nga somo. Yango wana parce que biso na BCBG so olingi babenga na yo olongwa touche bacamarade na kala, Wera, Adolphe, clan Wenga kala, balema kaba, soko meko touche bango, que ça soit grade non, papa chéri obengo ye moko nalingi te boye boye, soki te pema wa bakatuna nga. Mais badépasse niveau siko maison mère apesa image moko baa na monopole ya kofinga mokulu ndenge balingi, bayumako basi na bango. Soki ngai nalakisaka bango, na ngai nalakisaka bango ke naka neti bino fois 30 ke bino, mais tellement nasalaka pa leader alingaka polémique te, yango nalingaka nanga makambo te. Oyo to atumbulaka mokulu akokutana nanga parce que naza porte parole na ye. Toza lokola bapremière bato baka na front, benemi bango okota te na lokola sante na ndako. Alors ntango bakoma otouche vie na ye, babosanaka président na bango mpe ana vie privée oyo nga mpe nayebi ta soki koleka bango. Ngo naza mwana quartier ya mwasi na ndako. Mwa beau frère. Beau frère ne est ce que nayeba madame, mama, madame na ye avant ye. Nalingi nalobaki nayebi mpe vie privée ya président na bango, ndenge bango bakoma kofinga vie privée ya président na nga, nga mpe nakosala yango. Mais éducation nazwa, nalingaka kosala yango te, mais bazomema nga mpe nasala yango. Ozomona eza goûté. Alors presque esala nga mpasi. Président Wera alobaka eloko te, sika osepelaka nango mpo natala quelques musiciens balongo na maison, mais babi kuna système atindika chakal. Président moko atindaka boloba nsima ye azosala neti azobatama. Soki eza bongo nde yango natiaka bango tu place moko. Mais peut-être eza nature na eza bato mosusu balingaka koloba te. Mais soki moto akoloba te, kozwa mpe biki kosuspendre, kosala yango. Soki okoloba te, kosuspendre, faya suspendre ta bango. Toyokaka ata ah ndenge batumboli, batumbola camarade na ye nani boza na suspension, nani boza. Tokutani na Pichu, docteur Muzungu, directeur na bango aremplaça vie Monip na Roger Nganzu, bange babunda basoda bakabula bango na RTNC 2 semaines passées. Roger Nganzu na Pichu, na Pichu, na docteur Pichu, na docteur Pichu Muzungu. Toyebisi bango, mais docteur, yo moto remplaça maga akuta biso na boulot, po biso totravaille na Monibi ya esima. Donc oza mokonzi na bango, totuni yo mabe nini oyo papa chéri asala bato na bino ya maison mère, bamankaki respect. Bongo botalaka yango, bozoloba eloko te. Ya kosalaka mpe fausse modestie oyo te. Président sepelaki nango te, mazoloba nini? Po ntango nalobaka moko, omoni nasali émission 7, nazwi telefone ya mokili mobimba na bandeko ya Wera. Mosaka likambo mosusu nini? Boni bavérité kati komoloba yango nini nini? Est-ce que ntango basankara basalaka wana, bapitu bamasana tu bayanki, bino bozalaka wapi? Yanki ozwa audace ya koloba ke bake Bandundu na président Wera kokanga papa chéri. Totala président Wera ti lelo bouche bée, atiango ti na internet tout bouche bée. Donc c'est eza au courant. Wenge Muzika lokola système atindika chakal, mais bosukisa yango na Wenge Muzika. Toza deux orchestres différentes, tosalaka pai moko te. Papa chéri incarnaka fanatique oyo kaka Wera aza nango, ye mpe aza nango na monde entier. Alors tokomi batelefone ebele. Mosaka finalement mosala noni boliaka kaka bozali nsima papa chéri, bafingaki, botalaka te na bandeko ndenge abi non à la guerre comme à la guerre, nakei na bango boye. Yango wana yo okoti vraiment ti ya yo pene, on dirait okoti. Mabe, nga nde mabe, mabe, mabe. Naka mama nangi électricien, nabongisi réseau, pondo ebeli, fu ebeli te, balaninga babotoli mbongo. Nakoma kochange bilamba ebele boye, bamituka ebele, bamapango ebele, makambo ebele mpo na binadama. Donc soko la même na mouvement de soko omeki otouche ne touche pas mon papa chéri, de soko omeki otouche binadama na 8 heures juste, 8 heures 1 minute, napetaka baplomb, nabosani bagrade ngokese bagangelaka nga te. Maintenant, ce qu'il faut savoir, euti wapi makambo? Euti parce que papa chéri andimaki faire meilleur chanteur du Congo. Mabe maison me bamonela ye yango wana. Papa chéri moto apesaki yango te, mais du Congo kute de Afrique centrale. Awa tozwa prix, mwana bato azwa prix na ye na Cameroun. Papa chéri atalaka te, aza branché, ayoki, amoni, aloba maison me balingi te. Est-ce que papa chéri asala yango mpe na bamusicien mosusu? Parce que Ferre n'est pas le premier po azwa prix wana. Nazoya nana akumisa Fally mokili mobimba awa, apesi asali beloge liputa, nzembo ayaka bayemba wana papa chéri. Papa chéri sene maisha toyokani na misene akoyemba yango te, mais soki baleader mosusu bakoyemba, mpo baleader mosusu bazwaka misene, bato basala na nko. Papa chéri aboyaka oyemba liputa ya Fally, bacontribue na baconseil, apesa beloge ne ndongo nyonso. Papa chéri akumisa nzembo ya Kabose na tous les chaînes, azoyemba sa voiture sans monteur ya biso te. Papa chéri andima Lacoste partout, akumisaka Bill Clinton aire nyonso. Aza bongo, motema eza lokwa mabele, oloni yango kobuka. Mais sikoyo bango basupporta te ndenge mini andimaki Ferre. Fa tokosa aloba Héritier Watanabe moto na tembe, tozovivre époque na ye, bayini esusu. Oh. Mais orchestre nini micro esali 6 mois eke États-Unis na France? Héritier, papa Chabi, tozovivre époque na ye. Ye moko aza leader, azondima bato basali badisque so basaleli bien, andimaka verse grave, andimaka bato tu. Soki bango balingi tondima Ferre te, tondima Héritier te. Et pourtant ye aza président ya Wenge kaka te, président ya clan Wenge. Papa chéri aza président Wenge te, ya clan Wenge. Bon, admettons que soki tosali inverse, mosaka so ezalaki neti que non Fuji ou soit tozwaka Djino, mpo mikolo mpe Djino alobela bino mabe na ndenge osaka, tozwaka Djino mutu azalaki na place ya Héritier to ya Ferre, so sikoyo Wera asalaki oyo bino bosala wana, est ce que papa chéri alinga? Djino alongwe epai na biso, azwi ye moko kaka te, ake epai ya Caligula, vieux ya Montfleury. Oliaki ye moko ake matabisi, aleki na mwasi, bake mibale matabisi, bafuli bango modèle tout. Papa chéri alobi eloko te ya ndenge ne te, aloba rien, atalani kaka. Petit na so Padashi, Padashi ayi pa na biso, moto abeta Zaido accompagnement, Padashi akepa petit na biso Héritier Watanabe. Mais tuna Héritier, concert ayebeta epa na biso, baye na nani? Baye na Padashi. Nazomona ntango papa chéri ayambi Héritier, asisi ayambi mpe Padashi. Moto alongwa pano, moto alongwa pano, alongwa mpa na yo, aye na leader mosusu mpa na yo, ayambi Héritier, esili, ayambi mpe Padashi, ayebisi Zigal. Accompagnateur na biso, zwa guitare pesa padashi. Moto azoloba yango Seguin te, moto azoloba yango mene papa chéri Binadama. Zigal, zwa guitare pesa padashi. Ah, merci président. Ba biso na kise po uti pa na ye etalake te. Aza na cœur mo clean alobaka nde eloko te. Zigal abeti nzembo, tobeti maboko, papa chéri kutu abini nzembo Zigal. Abe padashi azobeta nzembo, papa chéri azobina. Mais moto alongwa pa na biso. Aye na héritier, ye moto abeti ba BM. Tozofula meilleure chanson BM. Nazokela ngo ta soni. Nasi nyoki no mais nzembo ekangi mikolo oyo BM ya petit na ngai héritier na tala sima zonga moto. Bato baye kobeta pa na biso banzembo nango mpe ekangi et puis bazwi susu chance papa chéri afuli bango lisusu. Ayaki obeta epa na bino il paraîtrait po bino boza osila yango boluka ye ba tete moko baya wana po JB eh, balanda ye. Kote kuna ba te papa chéri va baya un homme fort akontaka na force na ye. Papa chéri va bata na podium ayembi 4 chansons ye moko. Ya kotoka te rumba 4 chansons. Salle wana tobetaki eza 45 000 dollars koluwa yango. Ya bato bakimaka yango. Topesi na faut kosala mbongo ya salle. Taka producteur azobina, seka azoki mbongo ne complet. Mundele bamoni abinaki ebele wana producteur. Aseka azoki mbongo ne complet. Tobeti, tobengisi héritier na Ferre. Parce que bazosala so plaisir, basololaka bien na papa chéri, héritier aya kotala biso na le club, ayembaki. Alobi kutu moto apesaka micro na vie moto ya liboso papa chéri. Bakokisi 50 ans. 50 ans oyo bakokisaka na pasi po eyaka susu te. Moto apesaka micro mokoso na vie. Ayi ko rendre ya sincère, eza mabe te. Ferre ayebi ke papa chéri azo partout, papa chéri azo loba bénéfice ya clan Wenge. Ferre chair de poule. Ah, grand nanga azosala ngo honneur. Aye ayembi mabe eza wapi? Kutu concert to tobetaki comme conseil ya concurrence. Kote kuna batielaki so libaya. Babengisi pe bato fallait babengisa. Jusqu'au raisonner que mwana liboso ya famille na bino ya mwana wa liboso osala anniversaire andimi koya mokolo na ye te fo mituna bwana problème po fallait bakumisa kuna mwana wa liboso. Koma ye te. Po ba mituna. Azalaki te, azalaki na voyage. Ah, héritier pas na voyage. Héritier ayika même jour. Fally pa na Kinshasa azalaki. Ah, mais na bala pe mais aza masta nanga grand chanteur. Bon chanteur, ayembaka bien. Seka amonaki na vient na ba polémique. Comment concert jour moko kaka na vie na ngai atia yango na koya na ngai te. Eza ba biloko wana ndule. Mpo nalaki na kati ya car na wata ntango azokota nayoki ndenge bazobenga ye petit pardon koya concert na bango te mpena falo ya yanga bani bana te mpe na pub nayalaki te na pub osalaki bato wana basanka basala pub wana bapi roger basala pub wana babosanaki toaka wenge basala pub wana na suka nango badete baye kodeteste na suka ntango ozoki invitation ondimaki oui ntango ozoki invitation ondimaki na avion hôtesse de l'air afutaka avion te afutaka ticket te mais soki crash akufaka donc ntango ozoki invitation ondimaki ya lokola yo ofandi na mbanda na na bar bongo oyoki ngai nazoya olingi otelema bato bazalaki pembeni bakofunda yo ofandaki deja ozoki invitation ondimaki otipesi yango mpe na programme ya baporte parole na yo ya presse no basali yango campagne na suka nde bacomprendre ke bato bakoto ba fort yango bokimikimi yango yango mpe moni vianaka ata kosoli totalaka na tv achange bouton chemise totalaka na tv bakalongi baketch ya pamba alakisi na tv mais concert ti sikoyo ata na radio ezobeta te seke esimbaki te po biso ntongo nango tolakisi yango alors mama congrès esimbaka te nzambe atiaka loboko bato bacomprendre ozomona maison mare mabe na bango banango moko babimisa ide moko ke babangaka bango na congo moto akoloba na bango aza te soki olobi afashaka bakobosa biso toa mpe wenge ka ndenge mona bango biso tokuti wenge makasi mpo toa na wenge oyo président ya bawenge ayalaka donc toa ndenge moko na bango neti ngai namona kitambo mpo na mvuka nga fo expliquer nga ebele premier moto ya makasi ya kita ya congo ve bingema na kitambo baba monanga bato pena batia bapagai na congo va bakulu na bani bana is bakanga bango na kitambo mobutu aboma bango bava bedingo baya bavie big john baya bato makasi babanda donc mpo bangisa bana kitambo nde peti kakol ndenge aza na maison mare aesprit ngo aza nango donc mpo bangisa bana kitambo ba héritier mpo bangisa bana kitambo yaka mwa mpasi mpo nga aza donc maison mare mwana nini obangisela nga te nakobanga neti te ti loko bomona bona monopole botaka président na nga 7 bomoni nga moko bobimi 7 na ntino bobima 20 et puis bango bana ba revolver nga na ba obi mamu nga nayebi ya président bango bango bayebi te. Zela bonga nalobaka na bepreuve. Normal mpotoka nde toyebisa bino ke non lelo eza éclaircissement parce que bozotuna biso ba question ebele. Zwa boro wenge muzika Gianni zwa zwa image. Bango nyonso nomoni ba président Blaise Bula, ba président Tata, ba président Wera, ba papa chéri bango tout baza awa. Concert moto abeti yango na 94 Unibra. Photo ezosala makelele yango. Sikoyo na 94 Unibra se représente ye moko par tonton Skol. Zaiko a représente clan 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 Langa Langa. Par Nyoka Longo. Tant moto a représente Clave Wenge. Bon, mwana académie akodeseleka Wera te. Couleur esilaki. Na période wana azalaki chef d'orchestre te? Chef de président. Azalaki. Abenga mutu moko te président. Mais tu sais que guerre ezalaka makasi. Lui, on l'appelait souverain, c'est ça, non? Te, président nanu. Président, mais bando bengene souverain premier. Président. Wera mpe bando bengene roi de la forêt. Nalobi na yo bo tokende na sio neti jomo abenge abangaka liwa te na président de la République, grade ne ya makasi. Babangaka liwa te. Totalaka mpo bakulune bakombo tabangaka liwa te, bomaka na bomo tobomana. Mais président de la République eleki bagrade tout. Yaki président na bango, souverain ye zongo to tokabwani. Ozo comprendre? Président ya Wenge. Wera mpe bando benge président. Après moto abengaka président ye wana clan Wenge. Na temps wana mpe bando benge président. Te, yaki kese moto yaki président Papa Chéri, vice président Adolphe. Donc Wera ando benga JB président. Bango nyonso. Bango nyonso. Mais nani Robert Ekota asala yango te. Makulu Wunda comme na mboka yango wana. Robert Ekota adila nkra yoka kombo yango. Aganga le grand leader charismatique Mukulu. Comprendre? Kutu komba le roi des animaux, le roi des forêts, alors l'erreur. Po bato bakanisaka le roi de la forêt na le roi des animaux te. Le roi des animaux yaka lion, le roi de la forêt léopard. Donc bref, le président na bango nyonso nde Papa Chéri Binadama. Alain Makaba sisi guerre auto loba ngo pa 30 Tshitenge na télévision Congo eza na Facebook. Bato banakata na mololo moto asala deuxième wana emene toyokaka barantisaki Wera Alain Makaba te Papa Chéri. Akita atanga asali deuxième moto asala deuxième wana. Nalobi mosala makambo olobi eza makambo basolo. Alain Makaba émission 33 Tshitenge naza nango awa. Émission 33 Tshitenge basali yango na Kinshasa na RTGA. Est-ce que JB akosala deuxième? Hey! Wenge ayaki na première, ayaki na ténoriste te, moto asala ténor nyonso banda banomisa album JB, Papa Chéri. Oui, ça j'accepte parce que eza deuxième. Tantôt Tshitenge atuni boye abi mais Alain Makaba yoka question je fais ce que je vais faire maintenant, c'est ça qu'on appelle en français critique d'interprétation. Nazo ko interpréter kaka ndenge nayokaki. Alain Makaba tantôt Tshitenge atuni afi or babi yo moto ayaki patron ya musique, Papa Chéri nde ayaki patron leader ya voix. Mais ndenge nini ozwaki voix emene ya ebima pa Wera? Abi te, bato bakanisaka bongo. JB Papa Chéri ndenge akoloba te. Ye nde tata otravaille na ye, soki ati voix ne na se asalaki emene ya voix ne tata ayembi deuxième nde ayembi voix ne emene ya Wera te. Yaka Papa Chéri moto ayemba yango. Omona, mais mbu biso moto na Wenge abetela biso te, ntango abetela biso yango Alain Makaba. Soki alobaki yango, po ya kolobaka te. Ye atalaka ne kaka makambo, ba ndenge wana Papa Wemba. Basala mambo ya danger mais balobaka te, batalaka. Batalaka mais bino mo comprendre munene na bango. Lelo Dide Masele asali na émission na poto Fonde. Abi timbre vocal ya Wenge ezalaki timbre ya JB. Soki oyoki voix Papa Chéri ndo sentir que Wenge. Didier Masela moto alobi yango fondateur. Sikoyo moto asimbaka misiki alobi babiloko to naosala na comme mukulu to wanga na ndenge nini? Sikoyo eloni esala ye no. Combien? Eloko te. Eloni esala ye no Wera asala deuxième. Te aza nango mais sikoyo Papa Chéri ye moko nano comprena ye te bongo navandi ne 20 ans aza moto abi musique ebele. Fikare asali 35 ans na guitare akazo yemba mona abaluki azwi maître Fikare bongisa deuxième file ekiti ko ngabi oh moto asali 35 ans na guitare deuxième file ekiti ayebi te Papa Chéri ayebi yango ndeni puta abetaka guitare te omona azoyemba abi po toka na deux pianistes, deux meilleurs pianistes du Congo, les poumons batanga na ina avant batanga na ina makasi Gezula na master na bazobeta Papa Chéri abaluka abi oh, bino mibale bosanti te bokomi na désaccord na piano a constaté faute. Vous comprendre? Papa Chéri alaka azoyemba mazo contrôler mbunda, a contrôler basse diminuer soki misala nga zwa vocal agangi tapi oki ba musique bokase abi faut chanter ayokana bokopotanaka te so chanter osala vocal ye bokese mosusu chanter osala vocal okoma oganga mpo musique ezomata makasi. Donc aza mutu moko musique eza na nzoto na ye. Omoni bato mibale Wenge esali bango siko Papa Chéri asali Wenge asala neti contraire ya masolo. Ozomona tous les leaders oyo babimi mpo na ye moto abimisi bango. Yango ane ya tante bolo bango Papa Chéri abimisaka bana te. Bon mwana nini akobimisa leki Wera na succès, mwana nini akobimisa leki Tata na succès, mwana nini akobimisa leki Blaise Bula na succès, ye abimisa bango sikoyo bongo bana nini bakobima leki na succès. Bazaka bato bawuti na libumu nete epama. Biso toya bampiana ndenge moko. Ok. D'accord, en tout cas, éclaircissement opesi, c'est très bon. Mais ça, Nani, Mosaka, il faut admettre que ces derniers temps, boza vraiment na mwa baisse. Ba production vraiment ndenge ezalaki et puis album sur le marché. Moi, non, papa Chéral lali mwa moke. Biso tokoya na baisse te, orchestre eyaka na baisse, tobeta kosala 100 $ bato baya plein. E wana etikalaka ya kombo ya papa chéri. Oh. Bongo orchestre tobetaka na kombo ya nani? Drapeau tolakisaka elongi ya mboka te, boye te, kasi biso elongi na biso. Dernier album na bino ezalaki 4 ans, 5 ans passé, force artiste yango wana. Oza na album te, mais bilan nango kasi positif, tosisi na 100 $, orchestre ya Caligula esukisi na 50 $, maison mère esukisi na 20 $. Bilan na biso yango wana. BCBG esukisi na 100 $. So babi 100 $, babengaka nzete te. Katikati ya nzete okuta so na mbuma, okutaka na nzete na tola pamba te. 50 $. Kita so na se pa maison mère aza 20 $, okuta eloko wana misisaka. Donc yo lingo ba maison mère babeta concert à 100 $. Hey! Alo babeti yango te, bapo babeta photo concert ya 100 $, fo leader nango akangisa photo akulela, basali panneau monene batie na quatre coins ndenge ve Caligula asalaka. Biso obeta yango sans publicité, de bouche à l'oreille, tradition orale, de bouche à l'oreille. Ntango bato batanga histoire, babi tradition. Omoni bino bana métis, yo ya métis, obike bino boyaka ata tata aza te na bomwana, botulaka te, bamama te bakomema bino esi mona mika te. E mama, famille no mwini, mwana pembe bozwi o mwana botana nani azokosi yo, mwana métis atulaka te. Papa chéri aza bongo. Donc moto to aza na posa na ye, yo monaka te so batali TV mobimba kaka ofinga ye. Mosusu basala tribunal, bapeti moko boye bayebi nango musique te, babimisaka bafabrikas awa, basali tribunal. Tribunal bango bazwa kaka plainte moko, bakanga, basambisaka kaka plainte ya papa chéri asalaki boye, o mwasi bakomi ya ye, mwana boye ya ye. Oyo bamise mpe bazobotana, bango bamonaka te, bango bamonaka neti papa chéri mutala ana sexe, bamise bazanga sexe. Papa chéri kolinga mona mise so bana monoko te, so balingaka papa chéri maza boga na 50 ans, fossette matama ekotaka epi na moi fossette ekota nde papa chéri ebe bokosa fossette fa fiba monoko afibi to ale bombo ya boule nde ma fossette ekoti ye na 50 ans, fossette ezokota bogara ndenge wana. Bato tu bafingaka ye na baporte parole, omona bina Merveille Rambo, petit na ngai oyo na tata na mwana bazwa kombo kolo ndoyi, kolo kombo ayebi bango te. Na Washington akutani na Rambo, oyebi Rambo to film. Wana collègue. Rambo mpe na film. Merveille Rambo, collègue. Collègue, bapeti bayela yango kaka 2 minutes, ayebi oloba te na bien. Na Washington kutani na Rambo oyo film, abise ve ndenge mabe te, nayokaka ve mona mofleri mpe bakomoni Rambo lokola ndoyi na yo, tianga te baketch na memele mpona ya yaka voyagaka, surtout so abimi bakokanga ye, ngai na memele aye peti eh osaka na ye makambo te, ameka koya na ndoyi ya motu mwindu te. Atanga akomeli mpe Rambo, abi nayebi te porte parole mpe Merveille Rambo, abi nayebi bango na bango mibale, nayebi te soki oni mosaka na kobeta ngai nde Rambo aso ndoyi, ayebi ndoyi te ya soni. Biso bitoka à l'aise na leader na biso, bilan kitoko, oti concurrence concert akoki, tobeti yango 100 $ plein, tobimi tête haute. Bona na papa chéri apesaki nyonso mbongo le 20, nyonso le 20, 1000 $, 1000 $, 1000 $, bofete. Mais tala malamu ya motu, le 30 atali abengi brisque 18 te, tokaka sege mosaka boza bino tu na baoba, tokoma na baoba bato etenete bayelikambo nini. Ono papa chéri avandi kaka ye moko boye, abia osepelane na ndako te, osepelane lelo na bamusicien. Biso be kolia komela eza bi te, komela eza, mais enveloppe, carton soso moko, saki ya loso moko, carton ya tomati, bahuile wana tutu, mutu moko azwa, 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 azwa. Papa ngasi président oyo toyebi yango te, tokwanaki le 20 nde tozoki ba 1000 $ na biso, topanza bi te oyo bapesi ngango cadeau. Alors namoni nalia yango nga moko mabe, ok, tete na sisa abi nalia yango mabe, tokabula ngai papa chéri. Mais pourquoi oyo simplicité eleki boye? Namoni maison mère bapesi bango bikeli ya pamba, fufu balakisi na karibu, mais yo soso carton obotolakisa na TV. Merci eza te, ezali naloba yo mpona obotolakisa na TV, abi mosaka te, ngai abi mosaka eya biloko ya mokinga. Mais oh, maison mère bikeli mposaka fo elobi bikeli bakangi na mbadi yango na saki ya fufu balakisi na karibu na TV. Ngasi ba maison, bata maison benga mukolo bozwa carton soso lokola biso boye, botia na TV5. Ok, merci beaucoup Mosaka. C'est par là qu'on clôture et puis natikela au micro un mot de la fin. En tout cas, comprenez Tara, c'est émission dans Mosaka, c'est tout à fait normal. Donc, en tout cas, bon comprendre vraiment. Karibu, karibu, wa karibu, hein. Saka fufu manioro la karibu. Na karibu soso. TV5. Ok, merci beaucoup. C'est déjà la fin de notre entretien avec Mosaka. On les laisse le micro pour dire un mot de la fin et puis bah, dédicace na yo. Hein? Mikolo nasala émission ya kanda, napesa mbote te. Na kati ya guerre, kanda eyalaka, napesa mbote te. Numéro kaka 09 98 12 37 12. Nasali baémission oyo ezalaka ndenge na biso te. Topesaka Wera barespect na ye nyonso oyo azalaka nango, beau frère, makambo ebele ebele. Nabengaki président, mais lelo lokola basankara, bapi Roger, bapapi le Prince, bayanki pui bazobenga président na nga JB JB. Ah, na comprendre, na ntango ya guerre soldat to balongolaki grade, bakotikala caporal. Yango mpe nazobenge lokola toza na guerre, Wera bamona nde babengaka biso, tokobenga pango a la vie privée mpe nga mpe nayebi yango tosi koleka bango. Premier moto Wera kweya nango na publicité asalaka na concert Martyr ya ngati ya ngai, masa yanga tiro lijo atindi nateka yango na Papi Kabemba na poto. Botune na wasengaki puni mpe ya son âme. Bakosinga mondele moko akosomba yango, napesi bango, nayoka o bakesa nango carnaval, nayoka na mosika, naloki moto na nga akwei, eza ya ngai. Stratégie abandango mpa na ngai, yango mpe stratégie ngai na droit na bomango. Stratégie ebetaka miziki te. Lita ya bembo, moto abanda stratégie na pays, abimba na bacercueil na bacroix. Bozi, bozi nasala croix ya stratégie te, mais lelo toyokaka bozi lita bembo, toyokaka esusu te. Donc ndenge bokendaka nanga mpe nakokende boye. Alors bopesa, botikaka biloko oyo ndenge nalakisa bino kaka ke bokosala guerre nanga te. Bino bato ya maison me bosala guerre na revolver, ngai naza na baobi, naza na baobi. Yobi lisolo ya Mitsubishi Lancer ya bleu ciel oyo boma boîte vitesse. Boyebi masolo te, na obeta masolo mabawa. Donc totika bokomo toucher vie privée ya président na nga, mwasi na ye, bana na ye, ye moko. Bokimi miziki. Alors sikoyo bino bachroniqueur oyo bovandaka mpo bono kopesaka kokikaka mosaka o mosaka, nto azonga polémique oyo. Mais ntango bamasala oyo bezo me basali seti, boki na bandako, mais minute oyo bosi bopupoli baveste, boluki bamouchoir de poche, boti, bozozela dimanche mosaka azoboma orchestre Papa Chéri, mosaka boye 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 boye. Et puis bomona bokobengisa, bomisi kaka Sankara, botiki ngai na polémique, bozocorriger polémique, bobengi Sankara, botiki nga mpo bofinga. So toyeba bino ya na biso. Komoni émission, so komoni tribunal, bato bazosala yango bazangi toge, baza baaventurier. Tribunal na bino bojujaka kaka mukulu, mukulu asali boye, mukulu. Mukulu, merci beaucoup. Boyo aboti awa, asali awa, mais leader na aboti mpe na mwasi yanga, badanseuse ne bofilmaka leader mo mpe na moflera chanteuse ne mwasi na ye, bolobaka yango. Ame komaka soki ya biso na yede bino mpo ngaba bolingi baleader babota na badanseuse nati bakisela bino ya bino babota na mwasi ya ngaba. Lelo eboga pa komi na ye, kasi botanga mpe bango te. Alors soki ya biso ndale bobimisi makambo akebota na danseuse, asali bo bino mpe moko kutu abomi okese, bokomi mbili ya be na tablette, okese ekufi, ezoyoka na susu te. Maman. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Soki privé ya baleader na bango, nga mpe nayebi. Okomona merveille ya mosala na plateau kofinga santé ya président na nga, c'est pas président na nga na bien. Kata baleader tu mutu tiango na wenza bolingo ya basi, tokutana na basomba liboso ya bafossette ya Papa Chéri. Ok, merci beaucoup. C'est la fin. Ivi Pano, moni mara, Ivi Pano, mo marambo luki. Mosusu ekotula mona moto akoteka komi loka mokonzi ya mboka apengaka banzinzi boniko. Ok, merci. Tosisi na biso te mosaka. Mbote ya te. Abi mbote eza te en tout cas, mbote eza te. Apesi na numéro de téléphone. Ok. Merci. Là, je dis déjà merci à mon boss Raf Ngindu depuis les États-Unis. Merveille à vous, Baptiste Batanga Batigol. Hein. Nous, on aura deux personnes. Hein. Babi Christian Tabouzi. Hein. Christian Tabouzi, le monument de Madrid. Babi Yende chef Nicolo. Hein. Yesoka Bengi Asololi. Hein. Bino pe bosolola ti. Et ça, bino bien. Gianni célèbre, merci à toi, Soda. Nasima ba image yende babi cameraman a propre, ba cameraman mususu toyebi te wa ya propre, donc ye azalaka clean. En tout cas, merci à vous, merveilleux à tout le monde, ba fan na biso, ba fan ya Congo Promo, restez toujours scotché, branché, hein. Babi sita munene, la poupée du net, je vous aime. Bye bye.